Mokolomolamu na binobanso bobongisa mipo ya kolanda sangwa. Yalinga loto fungoli yango na ngambo ya libanda masano ya martir pona kwa epsilam note beti ndembo ya lisanga ya lopar basili bongo kolonga baninga na bango yekolo Tanzani na mongete moko na libungu tulu na Itali masano ya 3e journée ya eliminatoire ya coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025 pona kota lisate lisanga yekolo Congo démocratique ezalise kokoba na première place pe ezwi bongo 9 points bolai bwasango boye bokolanda yango obileko bizaliko ya nasango mosusu bandeko balandi boye bate mokambi ya mbula materi yekolo Congo démocratique mwana mboka Judith Esumino atuluka azalaki bongo na masolo elongo na moninga wa ye yekolo Allemagne oyo akotalaka mambi matali coopération pe développement toka lokole na elobeli ya Florin Mbenga. Premier ministre ya République démocratique du Congo Judith Esumino atuluka et l'on a ministre de la coopération économique et de développement, la République fédérale d'Allemagne, Bazalaki Bongo na Masolo, Mokolomisami Bale Moleki, Eleko, Basuki Seki Bongo, l'équitateur de conférence, et le Belaki Makambetali développement durable na Hambourg, na Kolo Allemagne. Bankumba Bale, Balekaki na Kokabula Makanisi, na Makambo Matali Bongo, Bokashi Boye Kolo Congo démocratique et Zereko Sala, la mambi matali gouvernance, allègement fiscal, un peu bongo la climat des affaires. Mokambia bla matali yekolo Congo démocratique, asimba kili bakulina pona kotali sabo singa yekolo Congo démocratique, ya kokoli sa partenariat yelongo na yekolo Allemagne, na ba secteur ebele mingi penza, na yo tali développement durable, formation professionnelle et culture. Nangambo Naye, ministre de la coopération économique et de développement de la République fédérale d'Allemagne, alakaki na kotali sa esengo ya ye na likane silinzenga ya kokoli sa partenariat katine kolo koko demokratiki mpe kolo Allemagne. Si olibakumei, bankumu babale, sumi na tuluke longona moninga wa ye kolo Allemagne, balakaki na kolobila makambo matali, ekonomi mpe lisusu kokela misala. Judith Esumino atuluka alakaki na kokumi sa mpenza ministre ya coopération na lolenge likita yango elekaki bongo na kosalema oyo ekeseni bongo na makita masusu mayema salema bosimba ete conférence sur le développement durable ezalaki bongo libakuli nzenga mpenza ya kosombiti ya makanisi mpo ya kofandisa architecture financière internationale oyo kosala te makambo manso maleka kotambola malamu mpe kokokisa ba objectif ya développement durable lo kole ya kungu ndakisa ya mbongwana totika sangotali mokambi ya mbula matari yekolo peto kine na ngambo ya assemblée nationale pona kwebisi na mnote mokambi ya assemblée nationale mwana mboka Vital Kamerhe azalaki bongo na masolo elongo na bantoma yetuka ya Congo central kasi pona koyeba nini eyingelaki obokutani to pe na masolo mabango toka lokole na Florin Mbenga. Mokambi ya assemblée nationale professeur Vital Kamerhe azalaki na masolo elongo na limpinga ya balobeli ya bana mboka to pe badepute nationaux yetuka ya Congo central bayebakambe maki na vice-présidente Ntoma Marie José Nyongo obokutani bona bamekaki kolobela mingi mpenza likambo eteli kozanga kobatela mamalamu to pe insécurité ezali komonisa mamakasi mpenza na tuka ena ya Congo central kindomo yo malolo bosengeli koyeba te etuka ya prophète Simon Kimbangu ezali bongo etuka emonisamaki lokola etuka ya kimia kati na Congo démocratique kasi lelo matata mazali makasi mpenza na tuka ya Congo central mingi mpenza na ngambo ya ndelo oyo tokaboi likolo Angola talantina liboso ya bapanzi nsango batoma yetuka ya Congo central babetaki lokole mpona koloba te elongo na mokambi ya bilo ya assemblée nationale professeur Vital Kamerhe todekaki kolobela makambo matali kozanga kobatela malamu to pe insécurité nzoka nde bozengeli koyeba te mikano misilaki kozwama na ntina ya kosala manso mpo ya kozongisa kimia kati na teni ena ya ekolo lokola Ntoma Marie José Nyongo alobaki vice présidente ya caucus ya badepute nationaux ya Congo central esengeli kosala manso mpona kozongisa kimia pamba te na ntango bakambi ba ekolo bazali kosala manso na ntina te omonyela to pe parti este ekolo Congo démocratique kimia ezonga ekozala mpenza malamu tete na ngambo ya elori to pe parti oeste ekolo makambo ya mabe makoka kosalema mpona yango bosengeli koyeba te likambo etali insécurité ezali komonisa mamingi mpenza na ngambo ya kimvula tshela luku banzangungu mpe engumba matati
lokula ba député national et tout ka Congo central et ba Tarisaki Mokambi Abilo ya Assemblée nationale professeur Vital Kamerhe alandaki bango na bokebi bonso pe alandaki bango te bakosala manso mpote makambo manso mazonga na molongo bayebaki bongo na kosukisa na makambo ya pasi pe mamasalamaki mokolo bamosala moko moleki na engumba Matadi epai wapi bapolusi balekaki na kobeta masasi na ntango bayekoli to mpe baelève babimaki na nzela mpona kosenga likambo etali kilasi ya bango te balakisi baye babongo kozongela mateya lokole ya kongo ndakisa ya mbongwana bandiko balandi toko bana somo kono mwalelo na kwebisi na bino te bandiko ya Nations Unies babongisa bongo mokolo ya zomi tope le 10 octobre ya mobu na mobu mokolo motali kolobela Journée mondiale ya santé mentale nzoka nde mobu moye basilaki bongo kolobela mama na likambo tope teme talaki mingi kolobela santé mentale na ngambo ya misala tolanda bolebwa sango na bilili bie mokolo mazomi ya sanza ya zomi ya mobu na mobu boebate Molongo mobimba bako kundola kambola kolobela santé mentale. Nzoka ndepo na mobumo ya kokundola 32e édition ya mokolo mwango boebate. Mama na likambo sili bongo kolobela. Likambo tali santé mentale nesika eye moto azali kosala mosala. Nde sala kite, dokotolo Eme Kunku azali bongo directeur AI ya programme national ya santé au travail. Abeta lokole pona mokolo mwango. Yo kandenga lobaki. Mentale ezali po dobengaka. Kozala malamu na kati ya makanisi na yo na kati ya esaleli na yo na kati ya ba emotion na yo ozala na ba pensée négative te ozala na ba souci mingi te ozala na ba charge mingi te na niveau ya mutu nyonso wana yango tobengaka santé mentale positive parce que santé mentale elakisi ete il faut tomibatela La façon dont je suis en train de vous connaître, parce que tout le temps, ce que nous avons charge dans le niveau mental, dans le niveau mécanisme, et pour ça, il y a un souci, et pour créer une maladie belle. Et puis, il faut tous en état, il y a bien-être, tous à l'aise, parce que nous sommes en train de nous faire un niveau sous. Même quand nous sommes en train de faire une destruction à la société, Donc, on dit que la santé mentale est le remède pour ne pas payer, mais les actes sont mon ennemi. Naman soboye bate, bandeko ya Nations Unies ba pona mokolo pona kokundola mokolo moye na litumba ya kolobela tope kotalisa na bozindo likambo etali santé mentale na kati ya molongo mobimba pe lisusu koyekola lolenge nini ya kopesa lisungi na bato banso bazali komitungisama na santé mentale lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Toko bana sa mokolo mwalelo na kwebisi na bino te bandeko bayeba kokamba mbula matari na etuka ya mai ndombe basili bongo koyebana kasi boyeba te bamama ya etuka ena batombolaki mongongo mpona kotalisa te basepeli soko moke te na mbula matari ena pamba te atako mwasi moko te asili kobima na kasi ya mbula matari ya bango ya etuka ya mai ndombe toka lokole na bilili bie me tozalaki circuit tomonaki gouvernement ebimi 10 personnes wana mwasi ata moko azate yango biso ba mama indombe to sepe na eloko wana ata mukete a revoir gouvernement wana ata bato bazoloba oh bino basi bosalaki eloko te parce que mama azalaki wasaki eloko te nana ngwa ebisi bino ke mama nyo saza ndenge moko mama nyo saza ndenge moko te et to kenda ka ba classe est ce que moi sinyo sa bi ma première de la classe ba l'échec me bazalaka ya basi do basi mayele bazana mai ndombe basi makasi bazana mai ndombe Gouverneur Atala Azonga Sima na maloba na ye. Basi bazali o basa capable ko sala pe ko matisa mai ndombe na biso. Ndako mutabongisa kanda ku mwasi. Mwasi nda kombola kanda ku yo jimboka. Mboka mai ndombe sala ko la ndako o jiba papa na papa otie. Papa ko ebanzala bana ndenge ni mama nda yeba kanzala ya bana. Mwasi azate wana place wana ekosimba ata mukete. Alo na di poste ya ba ministère wana. Ezali na mwasi mokote bazwi ba eko sala eloko moko po ba flatter ba mama ke batie secrétaire exécutif mwasi oh le secrétaire exécutif azani na 11e personne na rang ya ba ministre bazo kosa po ba
ba veglé biso ke aza rang moko na ba ministre oh aza secrétaire exécutif. Je ne sais pas vous qui parlez de français rôle ya secrétaire exécutif eza nini. Je crois pas comme rapporteur pour na asa la rapport oh ya ministre azali ko sala rôle na ye yango wana et puis aza na rôle mususu comme protocole pendant que rassemblement ya ba ministre ezali ye aza pembe ni wana po a servi na ba rapport oh nga na yebi na muke oh na yebi yango wana et toko continuer ko so ba information et pas bande ko mususu oh baza mieux placé à répondre biso par rapport ya oh na constitution na biso lobby 10 donc 11e wana ezali créé pa na bango po ba déterminant ou bien 10 donc moi si wana batie e place ni biso tozo senga boy monsieur le gouverneur avec beaucoup de respect biso tozo bundisa pouvoir na hote biso tozo tele melayo to lingi ke changement ezala na province na biso ya Maindombe oh tout le temps ezala ka na ba makam tout le temps ezala ka na ba problème tout le temps ba bosana alors c'est le moment ya ngoyo tozo linga ke yo décoller Maindombe ya sika malamu na ba ba ministre ya malamu o eza équilibre ezali de part et d'autre baza la paix apaisée ba ba kosala musala to observer ensemble qui travaille mieux qui est incapable to koyeba ndenge nini ya ko renforcer po to kende liboso toza ba démonter toza pe ba adversaire te tozo lo batan ke voix na biso. Bandiko balandi totika etuka ya Maindombe petuke nene etuka ya Equateur pona kotali sanabino lolenge baye koli ebele bazali penza kotanga esika yoko kasi lolenge bazali kolandela malakisi ekopesa bango makokite ya kotanga na ndenge sengeli toka lokole na Florent Benga likanisi tete mokonzi ekolo Félix Antoine na Tshisekedi Tshilombo ya kopesa makokite na bana kotanga ofele na biteyelo byanse ezele malamu penza mpo ya bana ya Congo Démocratique. Kasi bisika bisusu, likambo yangu ya zareko pesa mpasi zambi, motango ya bayekoli elekindelo. Nandile ya bilili biye, bo zareko mwona mwola kisi uya zareko mili la pambate, na kilasi yoko bayekoli bazare motango kama misato na tuku mwambi na mwambi, tope 388 eleve. Mwola kisi zareko mili la zambi, motango ya bayekoli elekie bele, na lulenge loye bana bako tanga ndenge nini? Lisusu, mola kisha buwa kimbele paya bakonzi ba ekolo zambi, bazali kosala mosala kasi bakokisi bongo sanza misato, bazwaka ata eloko yoko te, tarantina ametuni na lulenge loye, bakotangi sabana boni boni zambi, bangube bazali kopesa makoki paya bana leta, azali kotara bango ata na liso te. Koyoka mola kisi oyo koloba, yeko zara pensa malamu na mbula matele ya Republic Demokratu de Congo, na bokambe mia mama jirite sumina tuluka kosala manso, na tina tebala kisi bazo makoki me masengeli na bango, mpo ya kotangi sabana malamu penza zambi, kelasi ya lufu boyi, ezali penza mpasi zambi. Awa, mtu ya mayele ya kuyeba na ndenge nini, na suka mola kisi asurula kina bana na lulenge loye. Bonjour la char. Bonjour la salle. Comment ça va? Tukanisi tembele ya mola kisi oyo ekoleka pamba te bakambi ba ekolo bakoleka na kopesa biyano pia malunga mpenza lokole ya ku ndakisa ya mbongwana. Nasanga mosusu bandeko balandi boye bate nzoto ya bana mboka bayebazwaki bongo likama ya liwa na lac Kivu boye bate bayebaki bongo na kobomba yango mokolo malelo omalita epesu boye bate mbula matari ekolo esilaki bongo komimonisama esika ena na nzela ya ministre ya droits humains toyoka lokole na bilili biye. Nzoto ya bana mboka motango zomi na moko bayebabongisaki bomoi babango na likama ya mai na lac Kivu na nzela ya masuwa balekaki kobomba yango na malita mokolo mwalelo. Mbula matari ekolo Congo Démocratique na nzela ya ministre ya droits humains bakitaki na esika yango mpona kolakisa elongi ya gouvernement na mboka bazalaki kolela bandeko bayebatiki bango na mbalakaka. Mabele ya Congo Démocratique emeli lisusu bana mboka na ntango bazalaki kosala mobembo na bango mpona kokoma na ngumba Goma
masuwa we memaki bango e baluka kina nzela pe yango epesi bandeko ba eban soliwa. Na boyambula matari yekolo Congo démocratique longo na gouvernement provincial ba milengere ki malamu penza na tina te bandeko ba ebazira ki bafandi engumba goma baleka kubomba nzoto na bango lokola bilili bizari. Likambo ya mpasi mpe mawako mono te bandeko baya batiki mabota na bango batiki basi bana pe misala na tango nene mabota bazalaki na bosenga na bango. Tarantina na ngambo ya mbula matari yekolo Congo démocratique balekaki kozwa mikando ya makasi mpenza na tina te makama ya boye masale marisusu te Zambi ebale ya Congo démocratique ezala na ngambo ya fleuve Congo bana mboka bazali kokufa ebele mpenza makama na nzela ya mai. Tukundi kate, bakambiba ekolo, bako salamansu natina te makambo ya boye masale marisusu te, bomo ya bani ya Congo démocratique bat la mamalamu penza. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana na.